Bonjour, bonsoir la famille de Kelly Joyce TV. Ça dépend ya air oyo bokolanda biso na banda kuna bino babi lelo tozo kino ko surprise my family in law tozo kene na famille mbali na ngato kene ko surprise bango meto sa no shopping avant to kene lokola to komena na mwa butu vama to zaina bezo ya kosoma na mwa biloko avant to kene na famille na bango mutu pa yeba kite ke tozo kene me tozo kene ko surprise bango to yeb sa bango deja to zana kati ya Kinshasa. Merci na bino bato obo sabone obo zo partage bozo aime bozo komante nzamba pambola bino bino pe bato na bo sabone te bo sabone bo sabone bo sabone na Kelly Joyce TV eko sala biso vama kitoko ma kasi nzamba pambo la bino a suivre. Je suis venu à l'aéroport, après tout,
Il y a à côté, mais moi, maman, il fait moi. Il y a la moi, mais peut-être qu'à moi, de ma nerve, là, il y a la peau. Moi, Kelly, la moi, c'est quoi, là? Bah, la matigale. Petite, il y a la Come on, You smile.
you smile, sick. You hear me? I'm not going to Jamila, okay, it's fine. I don't know what kind of man's in him.